Pusani liposo nayo na maloba ya motu ya bola mosaleli biso. Na pamboli nzambe pona tina na tongo na lelo na benir yawe pona tina na bokutani na biso na mokolo na lelo tikete nkombo na mokonzi pambolama tikete nkombo na nkolo ekumisama epai nyonso tozwami epai nyonso tokutami na mokolo na lelo mbote mingi na bandeko nyonso bazali kozala connecté na tongo na lelo bien aimé sala effort ya koyeba na kopartager libondeli oyo banana kosola na ndeko moko na kati na tango banana ko connecter ndeko moko banana ko connecter groupe moko oyo za na link na yango connecter bango tindela bango message na tongo na lelo bien aimé sala effort de sorte que libondeli oyo ekoma na porte nyonso tu ya basantu po ete basantu nyonso bakota na katikati na libondeli yango tosali vraiment effort nzamba koyeba na kopambola biso nzamba koyeba na ko bénir biso na ba effort tokosala bien aimé dans le Seigneur yeba ete tango ozali ko kabola libondeli ozali kosala pe partie à évangélisation. Alors c'est important bien aimé ndenge makomi libete la parole de Dieu doit être prêchée jusqu'aux extrémités de la terre oyo pe to liko bakosala eza partie à évangélisation. Cela veut dire na moto azali ko sambela te moto akosambela kate tango yo tindile link wana tango yo connecté atale lo soki ya kotité lobi soki ya kotité lobi wana kuna nzamba ko simba motema na ye akoluka sika na libondeli bien aimé tango no so moto wana kokota na libondeli e kozala lipamboli pona tina na yo yango wana raison pour laquelle nazo senga na balinga minyoso oyo tokutami na tongo na lelo to balinga minyoso to na katikati na libondeli luka oyeba na ko connecter ndeko moko luka oyeba na ko connecter groupe moko oyo za na link na yango to za na relation na yango e kozala lisungi mingi koleka mbote mingi na bandeko nyonso to koti na tongo na lelo bandeko to koti na niveau ya Afrique nzambe apambola biso bamboka nyonso kuna na katikati na Afrique okoti na Tunisie okoti soki na Maroc okoti wapi epai nyonso okoti même na bandeko bazali soki wapi bien aimé dans le Seigneur na katikati na Afrique nzambe ayeba na kopambola biso na tongo na lelo nzambe a bénir bandeko nyonso bali kokota na niveau ya États-Unis na niveau ya Canada na ibike toza na différence ya ba air le tango nyonso libondeli ekutani na yo bien aimé nzambe apambola yo kolo a bénir yo kota na katikati na libondeli nzambe akoyeba na kosunga yo na bandeko na Europe nzambe apambola biso lokola bandeko nyonso tozwami na France, Allemagne, Belgique, Suisse, Hollande, Irlande, epai nyonso zali Scotland nzambe ayeba na ko bénir biso nzambe ayeba na kosala de grandes choses na katikati na bomoi na biso mbote mingi pona tina na biso nyonso na pamboli nzambe en tout cas kolo apambola makolo akumisama pona tongo na lelo tobondeli nzambe. L'Éternel des armées na pamboli yo na bénir yo na netoli bonzambe na kumisi monene na yo na bénir yo na bengi yo les lions de la tribu de Juda na bengi yo Alpha Omega na bengi yo Adonai le Dieu créateur nzambo yo keli likolo pe okeli se nzambo yo sali nyonso na mayele na yo sa conseil ya moto moko ya kite pona ko conseiller yo zolo kumu na tongo na lelo pambola ma uzanzambe bulisa ma uzako kamwa mokonzi to lokola moto moko liboso na trône de gloire na yo pona koloba merci Père de paix na misala minene ozali ko bakosala na katikati na bomo na biso na mabota na biso pe na bavi na biso to pamboli na tongo na lelo papa libondeli na biso endima mape eyambama epai na yo papa toli ko bondela koloba ete nyonso tuto ko senga na tongo na lelo ezwa réponse to zwa réponse na yango to koyeba na ko témoigner yo to koyeba na ko netola monene pe bonzambe na yo gloire soit rendue à Dieu balinga mina lobelo komoko na bande kono soli koyeba kokota libondeli tango so nzamba ko sala loko moko ya kitoko ezali bien pona biso koyeba ko témoigner ko bosana te ko koma quelques lignes ya témoignage na yo na makambo nini yo nzamba zali ko bakosala na katikati na libondeli tango zali ko bakota na libondeli témoignage est important et koyeba na ko encourager bande ko mususu et koyeba na ko fortifier bande ko mususu ndeko ya zaka mo mukena bolembu amoni ete libondeli ezali ko bakoyanula mate tango iki témoignage na yo ye akoyeba kozwa makasi pe akokota na katikati na libondeli kombo na mokonzi ndeko pambolama na likolo na nyonso nzambe apambolama tokei na méditation na biso ya tongo na lelo on a intitulé koloba ete que le manteau de l'ennemi soit ôté dans ta vie. Manteau ya ennemi esengeli elongwa na katikati na bomoi na yo tuzui yango na Biblia na livre ya Marc 10e chapitre on toli kotanga partir ya 46e pe toli kokena yango ti na 53e verset na tangi makomi na nzambe. Ils arrivèrent à Jéricho et lorsque Jésus en sortit avec ses disciples et une assez grande foule, le fils d'Ectimée, Bartimée, mendiant aveugle,
était assise au bord du chemin. Il entendit que Jésus, c'était Jésus de Nazareth, et ils se mirent à crier, « Fils de David, Jésus, aie pitié de moi. » Plusieurs le reprenaient pour le faire taire, mais il cria beaucoup plus fort, « Fils de David, aie pitié de moi. » Jésus s'arrêta et dit, « Appelez-les. » Ils l'appelèrent l'aveugle, en lui disant, « Prends courage, lève-toi, il t'appelle. » L'aveugle jeta son manteau et se leva d'un bond, vint vers Jésus. Et Jésus prenant la parole, lui dit, « Que veux-tu que je fasse, que je te fasse ?» Rabouni lui répondit, l'aveugle, que je recouvre la vie. Et Jésus lui dit, « Va, ta foi t'a sauvé. » Aussitôt, il recouvra la vie et suivit Jésus dans les chemin. Bien-aimé dans le Seigneur, Bible dit qu'autel sa biso awa événement au Yesalemaki entre Bartimée et na Yesu Masia. Thème na biso na tongo na l'autorité était que le manteau de l'ennemi soit ôté dans ta vie. Bien-aimé dans le Seigneur, tant totali na 48e verset Bible dit, plusieurs le reprenaient pour le faire taire, mais il cria beaucoup plus fort, « Fils de David, aie pitié de moi. » Jésus s'arrêta et dit, appelez-les, appelez-les. Ils l'appelèrent l'aveugle en lui disant, prends courage, lève-toi, il t'appelle. L'aveugle jeta son manteau. Bien-aimé, manteau, oyo, Bartimée azalaki na koyeba na kolata. Ezalaki manteau oyo ezalaki na koyeba na ko identifier ye par rapport ya identité na ye oyo azalaki na yango na sena mabele na tango. Bible Bartimée azalaki aveugle. Aveugle, bien-aimé dans le Seigneur, na analyser quelques mots ou quelques phrases dans katikati na histoire oyo peto comprendre et lokonin oyo toni toloba na tongo na lelo. Bien-aimé, Bartimée azalaki aveugle. Lokola aveugle, Bartimée azalaki na manteau oyo azalaki na koyeba na kolata. Manteau wana, bien-aimé dans le Seigneur, ezalaki premièrement ko identifier identité ya Bartimée. Manteau ezalaki ko ba ko définir ye identité na ye pour na kotal ça a été identité na ye azalaki aveugle. Et bien aimé dans le Seigneur, Bibelobi, ils arrivèrent à Jéricho. Jéricho ezalaki ville monene, Jéricho ezalaki na ba activité belé, Jéricho ezalaki na makambo belé. Mais chose étonnante ezaki to moni Bartimée a Bible zo bana biso ba peste identité à Bartimée, fils de Timée. Fils de Timée. Et puis, pakisi identité musulmane simane kolba était mendiant aveugle. Tout le monde a un manteau et déterminé identité ya Bartimée. Ba bengiye mendiant aveugle. Mais Bible bila biso awa Bible teste clairement que Bartimée à part identité mususu to kombo mususu ba pese ki Bartimée za na famille o ya utaki. Bartimée za na papa ya botaki. Donc cela veut dire, bien aimé dans le Seigneur, manteau ya soni to manteau ya ennemi tango e ye na katikati na vie ya moto. Et je pesa mutumbala moko l'identité o eza yete. L'identité o nzambe ayebite. Nzambe ayebaki Bartimée lokola fils de Timée. Mwana ya Timée. Mais mokili pe activité o l'ennemi a memaki na katikati na bomo na Bartimée na kolati sa manteau ya soni babakisi identité mususu na simanango mendiant aveugle. Bien aimé, tant l'ennemi a koti na katikati na vie ya moto, tant l'ennemi a koti na katikati na vie ya moto akomema makambo mususu oyo nzambe ayebite to nzambe a planate na katikati na vie ya moto wana. Je ne pense pas que Bartimée na vie na ye ezalaki plané a comme aveugle, bien aimé dans le Seigneur, mais ça eloko ya kutene na na katikati na mokili eza manteau ya soni oyo l'ennemi a même qui na vie à Bartimée pour Bartimée qui ne se retrouver le col aveugle à qui ne se retrouver le col moto à kusenga kambongo babakisi kombo ba bengi aveugle puis ba lubi bengi mendiant. Bien aimé dans le Seigneur, la lobi yoka Bible était assise au bord du chemin. Bartimée azali kofanda na bada katikati na balabala. Jéricho ezalaki monene, Jéricho ezalaki na ba place ebele, ezalaki na ba bureau ebele, ezalaki na bisika ba valeur bato ba kofanda ba pesi bango respect. Mais le fait que manteau ya ennemi ezalaki na bomo na Bartimée a zui accommodation na yeto a zui esika na kofanda na balabala. Bien aimé dans le Seigneur, quand l'ennemi a memi manteau ya na ye ya soni na katikati na via moto akopesa ka moto pe place ya koyeba na kofanda, akopesa
ka mutu place na koyeba na kofanda mutu manto ya soni za na katikati na bomo na ye akofanda na place ya honneur te c'est parce que l'ennemi déjà sa bongisela qui a peur pesa qui est place donc eza lo lengwa na bien aimé dans le Seigneur et pas yo Bartimaeus azali kofanda soko tai na balabala wana okomona itazali kaka ye moko to azali koyeba kosenga mbongo azaki ye moko to azaki na manto wana peut-être bakoza la 5 p6 batu bi no quartier wana soki oleki wana batu balekaka wana batu bazalaka wana ba vegle mo bazalaka wana basenga kambongo c'est parce que l'ennemi a memi elamba ya soni na katikati na bomo ina Bartimaeus bien aimé elamba ya soni ezo placer mutu na location mo donné l'ennemi azali ko placer mutu na place moko ezali ete ezo identifier yemba la moko ezo identifier façon na ye ya koyeba na kozalela Bible bina biso était il entendit que c'était Jésus de Nazareth et il s'est mis à crier donc Bartimaeus alemba ki viwana Bartimaeus amulalinga ki viwana te tangu ye ayoki pona tina na Yesu Bartimaeus akende ki maintenant na place ya koyeba na kolukelungi na kolo Yesu Masia afin que kolo aya koyeba kosala makamu na katikati na bomo na ye Bartimaeus angangaki mais comment la chose étonnante bien aimé tant Bartimaeus azo ganga il y avait des gens au bazaki d'accord to bazali ko bali ko ba ko yeba ko gangela Bartimaeus ko ba ete tika makele bien aimé délivrance ya bana na bato c'est pas tout le monde à cause la d'accord na yango délivrance na yo bien aimé dans le Seigneur tant vous allez ko ba ko lukanzambe c'est pas tout le monde à cause la d'accord na bato musuba ko na opposition ce sont des gens au ba cause la mosika na ote baza bato ba cause la penepe na yo ba ko se lever pour na tena na makambo nza bali ko bongisa to ali ko sala na katikati na bomo na yo to moni awa bato ba s'opposer ki na Bartimaeus ce sont seulement des gens au ba la ki penepe no wana bien aimé bato même ya libota na yo bato même ya ndako na yo bato même ya église yo sambelaka to ba ningo yo kokoto ya kabana bakoko se lever contre évolution na yo bakoko se lever contre progrès na tango manto ya ennemi ezana katikati na bomo na yo bien aimé tango manto ya ennemi ezana katikati na bomo na bato na moto bato musuba ko bundisa yo non c'est parce que balingi ba bundisa yo mais c'est parce que ezana marque wana ya soni na katikati na yo c'est parce que ezana marque wana ya ennemi na katikati na marque wana ndezali ko bisa bato kino bo kitisa ye butia na se ya koko matali kolote y aura des gens bakoko ya bazolo ba no maloba o ezaki pona ko lembisa yo non c'est parce que bango balingi ndengwana mais c'est parce que loko ezana kati no mutezo pesa bango inspiration ya koloba na yo makambo esengeli baloba na yo bien aimé Bartimaeus loba ki non fini na manto ya soni na lingi manto ya soni le susute il faut qu'il y ait un changement à ganga ki koluka ko benga Yesu et tango Yesu ayoki makambo wana Yesu abengi e loko liboso Bartimaeus asalaki Bible Bartimaeus alongoli manto abwaki yango donc manto ezali ki ko identifier le cola aveugle le cola mendiant à longoli manteau wana raison pour laquelle tout le bien était bien aimé dans tongo na lelo que le manteau de l'ennemi soit ôté dans ta vie manteau ya ennemi bien aimé kokina kufana na katikati na vie na yote manteau ya ennemi soki fani na katikati na vie ya moto progrès kozala te percée kozala te ba ouverture kozala te makamuni so kozala soni na soni bien aimé dans le Seigneur manteau wana ezo peso identité mosusu oyo nzambe ayebite manteau wana bien aimé dans le Seigneur ezo que nous fani so na place où eza vraiment eza uniquement pour na tina na bato na lolenge wana toujours exemple bien aimé ya mwana ona Jonathan to bingi comme na Mephibosheth ville état na bien aimé aza ko fana lo débat et le débat des qui quartier oyo ya ba négliger quartier ya bato ba vie bonga kate zo comprendre les animaux bien tant l'ennemi a lati la ba soni akufani so siko ezaki no poyo bonga eza difficile akukuti so na bato ezaki poyo bonga eza difficile akukota bitumba na kati nzela na yo pour na tina na manteau wana ya salité pour na tina na marque wana ya pauvreté marque wana ya médiocrité na katikati na bomo na yo bien aimé na tongo na lelo mutune za yango tuzana ba manteau ya ba marque belé tuzana manteau ya stérilité tuzana manteau ya célibat tuzana manteau ya maladie tuzana manteau ya manque ya percée manque ya progrès manteau ya limitation tuzana manteau ya pauvreté tuzana manteau eza ebelé o l'ennemi akokina kolati sa vie ya moto et l'ennemi tango alati si vie ya moto so vraiment kozala la série que no moto wana lo lingi ya lati manteau wana vina ekokina ko bonga lisusu te vina eza bloqué vina eza emprisonné bien aimé tal exemple ya Bartimaeus qui bloqué bien aimé dans le Seigneur akoko luka
mosala malamu te akoko luka vine na ndenge moko ya moko te azo dépendre na ba poche ya bato mosusu bien mitango manteau ya ennemi za na kati ya vie ya moto vine ko koma na kati na dépendance lipa falu kangwe pa moto mosusu sapate falu kangwe pa ya moto mosusu sandale falu kangwe pa ya moto mosusu mwasi ya boti eza kutu difficile bien aimé falu kangwe pa ya moto mosusu c'est parce que manteau ya ennemi eza na kati na vie ya moto bien aimé na tongo na lelo message na biso ya likoloba ete que le manteau de l'ennemi soit ôté na vie na yo elongwa na katikati na bomo na yo alo Bartimée angangaki tango ngangi et na réaction nango kolo ayokaki ye tango kolo ayoki bien aimé dans le Seigneur a bengi Bartimée a boaki manteau na nina bana ndeko moko na tongo na le bito invoquer notre Dieu to benga ya koyeba na koyano la biso akoyeba na komimoni sama bien aimé dans le Seigneur na tongo na lo to ko bondela nzambe di kolo na manteau nyoso to ya soni na kati ya bomo na yo bien aimé soki eza na manteau oyo l'ennemi alatisa bomo na yo na tongo na lo toujours bondela nzambe de sorte que nzambe asala quelque chose na katikati na bomo na yo manteau wana ezala ôté manteau wana ekoué ya bien aimé dans le Seigneur ba manteau mosusu eza ba manteau familial bien aimé bato nyonso na kati ya famille wana balataka ba manteau wana po manteau wana eza manteau oyo koko na bango to ancêtre na bango akenda kosomba na loge wana koko na bango akenda kosomba na ndako nganga bien aimé tango akendeka bina tiki libota nanga de na pesi bino libota nanga nyonso e ba pesi ye bozwi tango ba pesi ye bozwi divinité apesi ke bozwi bo pona tina nango nga na pesi yo manteau yango latisa ba descendance na yo nyonso to bien aimé ba tonso ba botemi na katikati na libota bazana manteau ya pauvreté manteau ya stérilité manteau ya colère manteau ya impudicité manteau ya immoralité ba manteau ya marque na marque bien aimé oyo koko bime pa na moini diable alors nzambe azana besoin na ngai na yo tous à la libérer raison pour laquelle Christ a dit je suis venu pour libérer les captifs en lobby ma commission dans le livre il y a 1 Jean 3:8 Bible Christ a pari pour détruire les œuvres du ténèbres ba œuvres ténèbres on les a bien aimés dans le Seigneur ils ont manteau wana manteau il faut l'ongwana bomo na yo manteau et l'ongwana vie na yo bien aimé manteau le papa a lati na so succès la awa manteau le papa a lati ce qui papa a découvrir manteau wana te ce qui a longoli manteau wana na katikati na bomo ina été bien aimé dans le Seigneur manteau wana ekukita na bomo ina bana bakolata manteau bana bakozala ba héritier ya manteau ya papa bien aimé dans le Seigneur raison pour laquelle na tongo na lelo yoko bondela vraiment na bo pikili kinyoso okobondela na mulende nyonso bien aimé dans le Seigneur de sorte que manteau ya ennemi elongwa na katikati na vina yo elongwa na katikati na libota na bien aimé soki za manteau ye na nzela ya makila za manteau yo ye na nzela na libota ya papa to ya mama bien aimé okobondela nzambe manteau wana elongwa ezwa esika te bien aimé na mabota mosusu bakolekaka bana mibale te bakolekaka bana misatu te ba misusu bakobotaka boti mwana moko après 5 ans ndazali koya kozwa mwana mibale ce sont des manteaux ya ennemi manteau wana il faut elongwa na tongo na lelo kolo pambola biso kolo bénir biso je suis sûr que message est passé oyoki yango bien aimé dans le Seigneur tokena kobondela nzambe na lingi otala bomo ina yo manteau nini oyo komemaka manteau nini libota na yo komemaka manteau nini famille na yo komemaka manteau nini bien aimé dans le Seigneur oyo ezawana ezali ko bakomonana fungolela yango miso na tongo na lelo tokena kosenga nzambe merci banana ko bénir le roi des rois banana ko bénir le prince de paix banana ko bénir l'alpha omega na tongo na lelo banana ko exalter l'agneau de Dieu ozo tombola bonzambe na ye ozo bénir na tongo na lelo zamba za malamu bien aimé dans le Seigneur malobana nkolo za malamu bien aimé dans le Seigneur kenela kosenga nzambe merci pona malobana na tongo na lelo oyo ezali ko éclairer biso oyo ezali ko illuminer biso bien aimé kenela kosenga nzambe merci pona lumière oyo malobana nzambe ezali ko mema na katikati na bomo na biso malobana nzambe zo talisa biso ki ya des manteaux bato bakolataka il y a des manteaux peut-être kokoza na ba vie na biso tokena kosenga nzambe merci pour la lumière ya parole na ye kenela kosenga nzambe merci pour l'éclaircissement ya parole na ye kenela kosenga nzambe merci pour te kolo alingi manteau ezala susu na kati na vie na yo te manteau ya ennemi ezala lisusu na kati na vie na yo te bien aimé dans le Seigneur Bartimée abwaka ki manteau na ye kenela kosenga nzambe merci na tongo na lelo ozo kendo exalter le roi des rois na tongo na lelo ozo bénir pona tina na makasu ya pesi biso ozo senga merci pona kotelemisa biso na tongo na lelo kenela kosenga ye merci pour ta zanzambe kenela kosenga
ye merci po etaza bomoi kini na kosenga ye merci po etaza bikamwa binimi senga ye merci po na makasi ya pesi ngai na yo atelemisi biso liboso ya présence na ye kini na kosenga nzambe merci bana na ko exalter azankolo na nkembo azankolo na bikamwa azankolo na nguya azankolo na elonga azankolo na bomoi binimi tozosenga nzambe merci epai nyonso tozwami epai nyonso tokutami bien aimé senga nzambe merci ozana katikati na Afrique senga nzambe merci ozana Europe bien aimé senga nzambe merci ozana na États-Unis senga nzambe merci na ba continent nyonso tozwami bien aimé dans le Seigneur kene na kosenga nzambe merci bandeko bazana Asie kene na kosenga nzambe merci ozwami na katikati na India na Inde kene na kosenga nzambe merci toujours bénir nzambe biso nyonso toujours senga nzambe merci biso nyonso na tongo na lelo pona grâce na ye pona faveur na ye likolo na bomo na biso binime kene na kosenga ye merci banana ko exalter le roi des rois banana ko bénir le prince de paix banana ko bénir l'alpha omega na tongo na lelo senga ye merci le Dieu là qui ne change jamais azanzamba éternité nzambo ya lekinyoso azanzamba éternité nzambo ya zamonene binime kene na kosenga ye merci pona ko telemisa biso na tongo na lelo ebelela bato baluka ki ba mona mokolo na lelo kasi bazwi ngolu yango te bazwi faveur yango te kene na kosenga nzambe merci binime basusu pe bazala ki malamu na nzoto makasi me mokolo lelo bakomi yango te nzamba permettre ngano to mona tongo na lelo kene na kosenga nzambe merci ozo bénir nzambe pona makasi ozo pesa yo santé kitoko kene na kosenga nzambe merci pona kobatela bana musungi na senga nzambe merci pona musalo ya pesi yo bien aimé dans le Seigneur pe makasi ozali ko bakopesa yo ya kokende yango kene na kosenga nzambe merci ozo senga nzambe merci na tongo na lelo ozo bénir le roi des rois ozo bénir le prince de paix ozo bénir l'alpha omega ozo bénir la rose du Saron na tongo na lelo il est ce Dieu là qui ne change jamais nzamba éternité nzambo ya lekinyo son nzambo ya zamonene kene na kosenga nzambe merci bien aimé ozo senga nzambe merci nani akokani na nkolo na biso ajalite ya kojalate ya kotika la kojalate yende libanga na talo yende liziba na bomoy mioto ekonginga kana tongo ne nzambe na biso kene na kosenga nzambe merci bien aimé tozoku mikitsa na tongo na lelo bibeli libonde na bato na masumu nzamba koyoka kayango te eza makelele liboso na ye bien aimé makomezo bana biso nzambe alingi bato na masumu mais lisumu nzambe alingi yango te toke na komikitsa liboso na présence na nkolo na tongo na lelo bibezo bana biso loboko na nzambe za mokuse te pona kosimba biso matoini za makasi te pona koyoka biso ce sont plutôt nos iniquités ba péché na biso nzali kokabola biso na nzambe keni na kosenga mawa na nzambe na tongo na lelo nzamba limbisa bomoi na yo nzamba limbisa mabunga na yo nzamba limbisa bikweli na yo nzamba limbisa bomoi na yo nyonso etatola ki nkombo na nzambe te nyonso ebenisa ki nkombo na nzambe te oyo ezalaki suiri liboso na nzambe oyo ezalaki mbindo liboso na nkolo oyo ezalaki ete nkolo akwa kotala yo te toke na kobondela mawa na nzambe miséricorde na nkolo ya likolo ya bomoi na biso miséricorde na nkolo se manifeste na tongo na lelo likolo avina yo likolo avinanga bana na kobondela bien aimé bana na kobondela nzambe ozoke no senga mawa na nzambe na ba péché mususu bien aimé ezalaki involontaire ba péché mususu ye bien aimé dans le Seigneur ondima kito ko mona yango momoni yango ondima kito ko kanisa mokanisi yango toke na kosenga nzambe merci mawa na nzambe ya likolo bomoi na biso senga mawa na nzambe ya likolo bomoi na yo likolo bomoi na ngana tongo na lelo kina kosenga mawa na nzambe emimonisa malikolo bomoi na biso mawa na nkolo zo esika likolo vino pe likolo vina ngai na tongo na lelo belela mawa na nzambe pona tina na bana na yo bien-aimé Job azali koyeba kosenga mawa na nzambe pona bana na ye tango no so ba ikokende ba fete Job akokende komikita liboso na nzambe kosenga mawa na nzambe pona bana na ye po etayiba kimisala na bango te azali koloba na kati na mete soki basala kilisumu na kene na kobondela feke de sorte que nzambe a purifier bomoi na bango bien-aimé kene na kobela mawa na nzambe pona bana na yo bela mawa na nzambe pona tina na partenaire na yo senga mawa na nzambe likolo na libota na yo ozo senga mawa na nzambe na tongo na lelo toke na ko implorer le sang de l'agneau ozo kendo bele la makila na nkolo makomezolo ba sans le fusion du sang y a pas le pardon des péchés ozo kendo bele la mawa na nzambe ozo kendo bele la makila na nkolo ozo benga le sang de l'agneau ozo benga le sang de Jésus bele la makila na nkolo benga makila na nkolo na tongo na lelo benga makila na nkolo na tongo na lelo bien-aimé bondela ozo bele la makila na nkolo ozo benga le sang de l'agneau ozo benga le sang de la victoire ozo benga le sang de l'alliance na tongo na lelo makilo ezala déversé sur la croix du calvaire makila wane peto la bomoi na yo isiko la bomoi na tongo na lelo toke na kobondela bien-aimé toke na kozwa autorité banana kozwa autorité banana ko menacer tout ce qui n'est pas de Dieu na tongo na lelo oyi kokina ko s'élever likolo avina yo banana ko menacer yango na kombo na Yesu Masia ozo menacer yango nom puissant et glorieux de Jésus ozo menacer yango na kombo
kombo na Yesu Masia pouvoir nyonso tu ya ennemi oyo kokina koluka ko se lever likolo a vina yo oyo kokina koluka ko telemela bomo ino na tongo na lelo ete yo bondela te ozala na présence dans kolote ete ozala équilibré te ozala désorienté na tongo na lelo banana ko s'opposer likolo na ba pouvoir wana banana ko s'opposer likolo na ba force wana na tongo na lelo et baby sama au nom puissant et glorieux de Jésus bien-aimé bondela kenina ko bondela nzambe na tongo na lelo tokena ko be la puissance makila ozobele la nguya makila makomelo bila biso l'ennemi a été vaincu à cause du sang de l'agneau bele la puissance makila na tongo na lelo puissance makile sopana likolo bomo inayo et sopana na esiko yozali na ndako yozali soki oza na chambre bien-aimé bele la puissance makila et inonde ndako na yo et inonde ndako na tongo na lelo nguya nyonso tu ya moleli nguya nyonso tu ya opposition ekutana na puissance makila na tongo na lelo ekutana nguya makila na tongo na lelo bele la pouvoir à makila ozo benga nguya makila na tongo na lelo tout ce qui est contraire à la volonté du Seigneur ekutana na pouvoir à makila ekutana nguya makila bien-aimé puissance ezana makila et longue ezana makila victoire ezana makila na nkolo benga le son de l'agneau bele la le son de Jésus ozo benga le son de la victoire na tongo lelo ozo bele la le son de la victoire na tongo lelo ozo benga le son de la victoire na tongo lelo tokena kobondela okobondela nzambe bele la loboko na nkolo la main puissante de l'ennemi ezala manifeste na katia vina yo la main puissante de l'ennemi et banana komimonisa ma puissamment na katia vina yo bele la loboko na nkolo benga loboko na nzambe bele la loboko na nkolo likolo vina yo likolo bomo na yo na tongo na lelo loboko ebimisa ki Israël na katikati na captivité ebimisa pe na katikati na buumbu na moini satana na tongo lelo bien-aimé lokone surtout ya yo o l'ennemi ya simba ozo benga loboko na nkolo na tongo na lelo loboko na nzambe ezala manifeste mimonisa ma grande ma et puissamment na bomo na yo benga loboko na nkolo belela l'autorité na Yahweh ozo benga l'autorité na Christ na tongo na lelo ozo benga suprématie na nkolo na tongo na lelo ozo bela suprématie na Yahweh likolo bomo na yo likolo vina yo na tongo na lelo likolo vina yo likolo bomo na yo ozo benga suprématie na nkolo benga supériorité na nkolo et se manifester na tongo na lelo et mimonisa na tongo na lelo bien-aimé tokena kobondela nzambe ozo ke benga le Saint-Esprit na tongo na lelo yazala guide na biso yazala mokambi na biso ya tambusa biso ya diriger libondeli oyo bele la puissance ya molimo na nzambe benga nguya na molimo mo santu qu'il intervient ce matin na libondeli oyo ozo bele la présence ya molimo mo santu qu'il nous assiste na oyo no stokolo batoko bondela na tongo na lelo bele la nguya na molimo na nzambe benga nguya na molimo na nkolo ozo bele la le Saint-Esprit bibeli bezana makasi na biso te zana nguya na biso te eza bo bele na autorité na molimo na nzambe benga molimo na nkolo aya na tongo na lelo amimoni sama na bomo na biso qui soit manifeste parmi nous qui se révèle parmi nous na tongo na lelo o benga nguya na molimo mo santu na makasi na biso tokokite na nguya na biso tokokite c'est lui azana capacité bien-aimé ya ko capacité bomo ino na tongo na lelo bele la nguya na molimo na nzambe benga nguya na molimo na nkolo benga nguya na molimo na nzambe cher Saint-Esprit papa yaka nkolo na lola mimoni sama mokonzi na nguya yaka père de paix soit manifeste parmi nous na tongo na lelo tozo bondela yo tozo belela yo tozo benga yo bine nozo bondela nzambe wono zo kono mema journée na yo ya lelo na maboko na nzambe mema journée na yo tika yango na maboko na nkolo mema journée na yo bien-aimé tika yango na maboko na nzambe mema journée na yo ozoloba na Saint-Esprit na tongo na lelo ya tambusa bomo na yo ya kamba bomo na yo a diriger na moko na lelo azwa contrôle ya nyonso tu ekosalema na mokolo na lelo bien-aimé mema journée na yo mema journée tika yango na maboko na nzambe journée na yo bien-aimé za unique bien-aimé pona tina na yo moko eza na makambo nzamba bongisi oyo ekosalema uniquement na katikati ya bomo na yo na katikati ya vie na yo bien-aimé eza makambo bato mosusu te eza pona tina na yo bien-aimé raison pour laquelle eza important obana na komema journée na yo otika yango na maboko na nkolo mema journée na
yo yebisa Saint-Esprit ko tiki yango na sena maboko na ye. Bien aimé, pour notre information to yeba peto sosonete molimo mo santo ayebi journée yango lo lengini ne kolekela ayebi nyoso to ekoya nyoso to ekomona na katikati na banzela na biso mema yango tika yango na maboko na molimo mo santo ya zwa soin na mokona lelo azwa soin ya journée ya lelo tika journée na yo bien aimé na maboko na molimo mo santo banana ko ebisete yo kokite banana ko ebisete yo bongite uzana besoin assistance na ye aya sembola loboko na ye yenda tambusa yo yenda diriger yo na mokolo na lelo bien aimé longo na molimo mo santo échec ezalité échec kozala te échec kotika la kozala te tokena kobondela nzambe uzokendo bondela nkolo banana kobelela molimo mo santo amimonisama na mokolo lelo pona journée na yo amimonisama na mokolo lelo pona bomo na yo benga nguya na molimo mo santo bien aimé mokolo lelo eza mokolo nzambe apesi yo pe nzambe apesinga mokolo kitoko esengeli ngai no to sepela na yango po te bikamo za na nzela na yango elongo na molimo mo santo victoire ezali même journée na yo recommander yango na molimo boko na molimo mo santo qu'il soit qu'il prend contrôle ya nyonso to ekosalema na katikati na libondeli na katikati na mokolo na lelo tokena kobondela nzambe bien aimé Bartimée alataki manto wana identifia qui est manto wana pesa qui est identité ou ezalaki ya nzambe te manto wana pesa qui est kombo ou bato na mokili babenga ki pe ténèbres benga ki manto wana lukela ki esika ya kofanda et pesa qui est place bien aimé dans le Seigneur et pesa qui est ba camarade bien aimé dans le Seigneur tokena kobondela nzambe na tongo na lelo manto nini o ezwami na kati ya vina yo manto nini ezwami na kati ya bomo na yo uzokendo longola manto wana uzobenga loboko na nzambe likolo ya vina yo manto nyonso l'ennemi alatisa yo manto wana longwa na kati ya bomo na yo bien aimé benga loboko na nzambe uzobela la main de l'Éternel bien aimé dans le Seigneur et longola manto wana o l'ennemi apesa Israël bien aimé azalaki na katikati na Ezipito bakangaki bango lokola ba esclave bien aimé benga baki ba esclave bien aimé mokolo loboko na nzambe yaki ememaki liberté na katikati na bango babimaki balongwaki na esclavagisme pe baiko ke na possession ya mboko nzambe abongisela yaki bango banana ko benga loboko na nzambe na tongo na lelo belela loboko na Yahweh bien aimé na tongo na lelo identité nyonso to manto nyonso to l'ennemi alatisa yo manto wane longwa manto wane tika bomo na yo manto wane kweya uzobelela loboko na nkolo uzobenga loboko na nzambe likolo na manto ya soni manto satanique manto ya soni o l'ennemi alatisa bomo na yo o l'ennemi alatisa libota o l'ennemi atimbisa libota kene na kolongola manto wana uzobenga loboko na nzambe la main puissante de l'Éternel loboko na nkolo elongola manto wana na katia vina yo elongola manto wana na bomo na yo manto wana kweya bien aimé Bartimée longola kiaye Bartimée kwesa kiaye banana ko kwesa yango na kombo na Yesu Masia uza coordonner manto nyonso tu ya soni o l'ennemi alatisa bomo na yo o l'ennemi alatisa libota o l'ennemi alatisa vina yo bien aimé bonde la kene na kolongola manto wana longwa na kombo na Yesu Masia manto wana kweya au nom puissant et glorieux de Jésus au nom puissant et glorieux de Jésus tokena kobonde la nzambe bien aimé alléluia bible bila biso que la postérité d'Abraham ba ko posséder ba porte ya benemi na bango l'ennemi a yena katia via moto na autorité na ya tie manteau satanique a tie manteau ya soni na tongo na lelo tokena kobonde la nzambe bien aimé uzokendo bonde la nkolo identité nyonso l'ennemi a mema na katikati ya vina yo suite na manteau oya latisa bomo na yo bien aimé keno hôpital ba ebisi ke yozala oza mutu ozana diabète ba yozana diabète ba bengi mbala moko diabétique bien aimé waliza identité satanique identité diabolique diagnostic ba docteur diagnostic ba to mokili tokena kobondela nzambe ozokendo kwesa identité nyonso oyo batiana katia vina yo sokezana kombo yo balatisa yo oyo nzambe ayebite kombo ye bengami na mokili awa pona jugement ya bato mokili pona manto yo lata bien aimé dans le Seigneur kene na kotelemela identité wana na kombo na Yesu Masia ozo détruire pouvoir nango likolo bomo na yo identité satanique nyonso oyo monani na katia bomo na yo oyo monani na katia vina yo bien aimé identité wana kweya na kombo na Yesu Masia au nom puissant et glorieux de Jésus belela loboko na nkolo elongola identité nyonso epikola identité nyonso oyo eza nzambe te na bomo na yo kombo nini babenga yo kombo nini ténèbres benga yo kombo nini babenga yo bien aimé dans le Seigneur ozokendo détruire yango to
toke na kobondela lien nyonso bien-aimé oyo kanga identité na yo lien nyonso tu oyo inir yo na identité satanique identité ba pesa yo bien-aimé lien wana même attention ke pa inini moyo longezate c'est parce que ça na lien oyo na identité ba pesi yo ça na lien oyo na manteau ba pesi yo et manteau wana tango yo telemi pa ba zo bonga tango ba zo tala yo ba zo mona yo te mais ba zo mona manteau l'ennemi a latisa yo et tango ba zo mona manteau no bi que non place ne za yango te bien-aimé ko ba papier ndenge ko ba qualification ndenge mais le kolo za na manteau ya ennemi ba ko bete place on les a place na yo te ozokendo bondela nzambe na tongo na lelo kene na kokwesa lien nyonso kene na kokwesa lien nyonso bien-aimé ozo lié bomoy na yo na manteau satanique ozo lié bomoy na yo na identité diabolique lien wana kweya na tongo na lelo bondela nzambe bien-aimé kene na kokwesa lien wana ozo kwesa lien wana bien-aimé lien wana kweya na kombo na Yesu Masia au nom puissant et glorieux de Jésus toke na kobondela ozokendo kwesa kombo oyo l'ennemi a pesio kombo yo ténèbre pesio pour na tina na manteau na bango bien-aimé aveugle ba bengi e Bartimée ba bengi fils de Timée du sous-souté mais ba vaccine c'est bi aveugle mendiant bien-aimé kombo nini oyo manteau ya ennemi et même na katia vina yo na tongo na lelo ozokendo détruire kombo wana ozokendo baby sanguya na yango na kombo elekiba kombo nyonso pouvoir nyonso bien-aimé oyo eza lié na kombo oyo manteau satanique elatisa bomoyi na yo na tongo na lelo keni na kokwesa nguya na kombo wana keni na kokwesa nguya na kombo wana au nom puissant et glorieux de Jésus au nom puissant et glorieux de Jésus au nom puissant et glorieux de Jésus bien-aimé tozo bondela nzambe ozokendo bondela nzambe moto ya zana manteau bien-aimé l'ennemi a pesa ka ipe place à kofanda boni ozana katikati na Europe batina lelo mais molimo neza toujours na place na ndako yo bimela eza toujours na place na quartier okolela eza toujours na place na ekolo yo tangela c'est parce que l'ennemi habite moto wana na manteau na biso et place au biso to pesi spirituellement eza ndako ya bimela to ekolo ya tangaka wana bien mozokendo bondela nzambe na tongo na lelo et pa inyoso amuna yo eza lié na lié oyo l'identité satanique epesa yo amuna yo bimana esika wana amuna yo eza libéré na esika wana na kombo na Yesu Masia bondela bien-aimé keni na kobondela nzambe ozokata bien-aimé alliance nyonso ozo lié amuna yo na lié d'origine na yo ozo lié amuna yo na ndako ya papa to na ndako ya mama ozo lié amuna yo na lié de naissance to place de naissance na yo toke na kobondela kata mbisala na yango na kombo na Yesu Masia au nom puissant et glorieux de Jésus bien-aimé toke na kobondela nzambe ozokendo bondela nkolo bato musuba kokwa na katia vina yo soki bakoti na katia vina yo bien-aimé sokoza na manteau satanique sokoza na manteau ya ennemi sokoza na marque ya ennemi l'ennemi akotindelo bebele bato ya lingi akotindelo mwasho ya lingi akotindelo mobali ya lingi akotindelo ba camarade o ya lingi bien-aimé dans le Seigneur c'est difficile okenoko mona momeli likeke to momeli diamba akenoko kutana bato baza normal pafana na bango moto na likeke akofana bobele na bato na likeke moto na masanga akofana bobele na bato na masanga po ete identité na bango za yango wana baseli ba camarade bango na bango ozobondela nzambe na tongwa lelo camarade nyonso bien-aimé oyo za na identité oyo l'ennemi atinda na kati ya vina yo pour ne loko ya mona na kati ya bomoyi na yo et tu vas toujours garder na kati na prison wana ozala toujours garder na sika wana kene na kobondela nzambe relation wana katana na kombo na Yesu Masia et relation wana katana au nom puissant et glorieux de Jésus influence nyonso surtout ya ennemi na kati ya bomoyi na yo na kati ya vina yo et bebisama na kombo na Yesu Masia au nom puissant et glorieux de Jésus au nom puissant et glorieux de Jésus au nom puissant et glorieux de Jésus bien-aimé bondela manteau nyonso surtout ya ennemi ezala ote na kati ya vina yo manteau nyonso surtout ya ennemi ezala ote na kati ya bomoyi na yo ezala ote na kati ya vina yo na kombo na Yesu Masia au nom puissant et glorieux de Jésus kwesa manteau satanique bien-aimé manteau nini balatisa yo manteau nini bapesa yo manteau nini balatisa yo manteau wane kweya ozokendo bondela nzambe bien-aimé na tongwa lelo ozokendo déclarer ozokendo tatola bien-aimé déclarer maloba na nzambe makomi lebi je puis tout par celui qui me fortifie ozokendo tatola ete yokoki na nyonso pona oyo azali koyeba ko fortifier yo manteau ya ennemi ezana nguya te likolo vina yo c'est parce que kolo yesu aza nzambe na yo kolo yesu aza papa na yo makomi lebi je puis
puis tout par celui qui me fortifie. Nana ko fortifia kayo. Eza Yesu Masia. Ozoke de déclarer la puissance ya kolo Yesu Masia. Manto satanique nyonso ezokweya. Manto ya sonye ezokweya. Na bomo ina yo manto wane ezokweya. Na via bana na yo manto wane ezokweya. Na via partenaire na yo manto wane ezokweya. Bine me sokeza manto efani na kati ya famille. Sokeza manto uti na kati ya libota. Bine mo zo bonde la nzambe. Ete bo koki na nyonso po koki kosala nyonso elongo na Yesu Masia. Manto wane kweya. Na kombo na Yesu Masia. Tato yango bine me confesse yango. Que yo koki kosala nyonso par celui qui te fortifie. Oya ko fortifia kayo. Eza Yesu Masia. Azana nguya ya kokwesa. Banana ko déclarer. Ete yo kosala nyonso manto satanique ezana sikate. Na katia vina yo banana ko ote yango. Uzokendo ote yango. Uzokendo ote yango na tongo na lelo. Et libere bomo inayo. Et tika bomo inayo. Au nom puissant et glorieux de Jésus. Bien aimé toke na kobonde la nzambe. Moto balati manto ya pauvreté. Et finance ne kokota kamubulu. Ba porte li pambole ko mona na kalisusu te. Richesse comme pauvreté. Bien aimé manto ya honte. Manto ya honte bien aimé zo me masoni na katia via moto. Et okozwelo komo kote okomona nzelo zo utate bien aimé kene na ko déclarer na tongwa lelo que mon Dieu pourvoira à tous mes besoins selon sa richesse avec gloire en Jésus-Christ. Ozokendo déclarer na tongwa lelo que nzambe aza pourvoyer la vie na yo, aza pourvoyer la bomo na yo. Mantono surtout ya soni, mantono surtout ya pauvreté, mantono surtout ya limitation, mantono surtout ya chômage. O l'ennemi aliko mema na vie na yo, na kachanda kona yo, na banana yo. Ozo déclarer na tongwa lelo que l'Éternel pourvoira tous tes besoins. Kolozana makoki ya ko pouvoir ba besoin na yo nyonso. Bini mozo bonde la nzambe. Limitation no so manto satanique mema na katia vina yo. Kolozana makoki ya ko pouvoir na ba besoin na yo. Na kombo na Yesu Masia. Kende na ko déclarer maloba na nzambe. Banana ko déclarer maloba na nzambe. Christ en nous, espérance de la gloire. Alléluia. Bien aimé yamba Yesu lokola mo konzipe mo bikisi. Christ ozana katia vina yo. Bible bina biso Christ en nous, l'espérance de la gloire. Ozokendo déclarer gloire na nkolo na katia bomo ina yo. Mantora ennemi ekutana na nkembo na nzambe, ekutana na nkembo na Kristo na katia vina yo. Bien aimé Kristo na kati na yo elikia na nkembo, elikia na nkembo bien aimé dans le Seigneur. Kristo na kati na yo. Manto satanique ezane sikate, manto ya suni ezane sikate. Oza condamné au réussir na katia vina yo. Oza condamné au réussir na bomo ina yo. Oza condamné au réussir na katia vina yo. Toke na kobondela. Ozokendo bondela nkolo. Ozokendo bondela nkolo. Alléluia. Yo kalennemi akoko mema manto na katia vina yo. Me akolonga te, akokoka te. Poete makomezo bana biso. Car ce qu'il a connu d'avance, il les a aussi prédestinés à être semblables à l'image de son fils. Bien-aimé, yon nzambe a yeba yo déjà en avance, bien-aimé. A yeba ka en avance, a prédestiné ka yo bien-aimé ozala semblable na image ya mwana na ye. Et bongo Kristo aza papa za longa Kristo za mokeli bien-aimé dans le Seigneur. Yo zala prédestiné, ya kozala semblable na image na nkolo. Manto ya Satan, manto ya soni, ezana sikate na katia vina yo, ezana place na katia vina yo. Banana ko commande yango elongwa na bomo ina yo. Banana ko commande yango bien-aimé. Bible bi Christ nzambe a prédestiné biso avant même. Alléluia bien-aimé. Banana ko bonde la manto wane longwa na katia vina yo. Na kombo na Yesu Masia. Na tongo na lelo. Toke na ko bonde la nzambe. Manto ya ennemi, manto satanique, manto ya ennemi, manto diabolique. Et libérer bomo na yo. Et libérer vina yo. Bien-aimé, manto ya ennemi eza sous forme ya condamnation. Eza loko la condamnation moko boye na katikati ya via moto. Manto ya ennemi tango ye eza loko le memi soni na via moto et memi limitation na katia via moto. Mais Bible zo bana biso bien-aimé. Que dirons-nous donc à l'égard de ces choses? Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous, bien-aimés? Moto ya tchaki manto pour aza contre vina yo. Mais Bible zo bana biso toko koloba nini pour atena na makambo yango. Soki nzamba za pona tina na biso nani akokoza la contre biso. Ozo commande manto wana na tongo na lelo ya ennemi ezonge pa ba kolona yango. Bien-aimé, manto balatisa yo ya maladie commande yango na tongo lelo ezonge pa ba kolona yango. Manto ya pauvreté ozo
commande yango na tongwa lelo et libérer bomoi na yo etika vina yo ba force nyonso oyo eza na sima ya manto wana oyo ezosala ete ba pouvoir nango ezo esika likolo bomoi na yo manto wana ekweya na kombo na Yesu Masiya. Bien aimé, moto aza na manto ya ennemi, moto wana koza na volonté mais pouvoir ekozala te pour te pouvoir basi ba botola ki yango na bato ba pesa ki ye manto ozolongo la manto wana na tongwa lelo kini na kokwesa domination nyonso surtout ya ennemi oye likolo vina yo oye likolo bomoi na yo likolo na manto satanique likolo na manto diabolique likolo na manto ya soni na kati ya vina yo manto ya pauvreté manto ya médiocrité manto ya souffrance manto ya ba stress bien aimé elongwa na kati ya bomoi na yo na tongo na kombo na Yesu Masiya na tongo na lelo bien aimé bibelo bina biso et postérité Abraham et ko posséder ba porte ya binemi na bango l'autorité ni o l'ennemi atia na kati ya bomoi na yo na kati ya libota na yo puis autorité wana azula kisango sous forme ya manteau ou eza condamnation na vie ya moto bien aimé kene na kokwesa yango na kombo eleki ba kombo nyonso kombo na Yesu Masiya kombo na elonga kombo bikamo bien aimé kwesa manteau wana eza na pouvoir te likolo bomoi na yo eza na nguya te likolo bomoi na yo toke na kobondela maintenant bien aimé bibezo bana biso l'ennemi a été vaincu à cause du sang de l'agneau bien aimé waro longo li manteau na kati ya bomoi na yo banana kobele la puissance à makila et laver bomoi na yo puissance à makila et chocolat corps âme esprit na yo puissance à makila et chocolat na tongwa lelo salite nyonso suire nyonso oui yaki na nzela ya manteau satanique suire wane kweya na puissance à makila beli la nguya makila beli la puissance à makila benga nguya makila na tongo na lelo bien aimé beli la puissance à makila au nom puissant et glorieux de Jésus benga nguya makila beli la puissance à makila na tongo na lelo na kombo na Yesu Masiya beli la puissance à makile chocolat bomoi na yo et petola bomoi na yo na tongo na lelo toke na kobondela nzambe uzokendo senga nzambe merci pour ete nzamba za malamu nzamba za bolingo nzamba alingi yo albi ba projet na zanango pona tina na bino za ba projet de paix non ya malheur asuki wana talabi pona kopesa bino avenir ya kitoko bino me pona avenir ya kitoko ezo sika na kati ya bomoi na moto il faut manteau ya ennemi elongwa il faut manteau ya soni elongwa nzambe aza bolingo nzambe alingi yo mingi koleka yango bani na kosenga ye merci na tongo na lelo banana ko exalter pona oya sali na kati ya vina yo banana ko exalter pona sali na kati ya bomoi na yo manteau ya esclavagisme kwei banana ko bénir nzambe manteau ya domination diabolique kwei banana ko bénir nzambe na tongo na lelo manteau ne soye na kati ya bomoi no pona alliance ya papa pe ya mama na kanja manteau wane kwei na kombo na Yesu Masiya kene na kosenga nzambe merci ozo bénir le roi des rois bien aimé tozo bondela nzambe wane lala kibiso bien aimé na bulali na biso ezana ba songe oyo yaki oyo glorifia ki nzambe te oyo biso moko tango tola moki to sepe na ngwata mokete komata ngana zali kolala na lota ke nazo mata banzeta mbila koma na mataka ba montagne koma nzelo ngala kendaka na koma kapena koma te bien aimé ozo bondela nzambe ndoto nyonso oyo moni na kati ya bulali na yo oyo sepeli na yango te banana ko s'opposer nango na tongo na lelo banana ko prendre nango ni les sans effet na tongo na lelo banana ko bebisa misala nango na tongo na lelo au nom puissant et glorieux de Jésus ndoto nyonso bien aimé oyo terrorisaki yo ndoto nyonso oyo zangisaki yo kimia ndoto nyonso oyo zo confirmer que manteau ezana kati ya vina yo bien aimé banana ko détruire ndoto wana na kombo na Yesu Masiya ozo bebisa ba projet nyonso tu ya ennemi ba plan ya ennemi likolo bomoi na yo bien aimé tango moto akolotaka ndoto en quelque sorte l'ennemi azoya azotel sebitala manga moto kosala tango sous pendant la journée yangoyo tout kosala ngo après 2-3 semaines ozokendo bebisa le plan de l'ennemi na tongo na lelo kini na ko détruire le plan de l'ennemi na oyo noso balakisa ki na kati ya bandoto bini mozo bondela nzambe bebisa plan ya ennemi bebisa misala na bango belela moto na nzambe et consumer et calciner calendrier na bango na tongo na lelo ozokendo bondela nkolo bondela yawe calendrier wane yamba fire et yamba moto na tongo lelo toke na kobondela bien aimé kobela puissance à makila likolo bomoi na yo na biloko nyonso balesaki yo na kati ya bandoto bilamba
balatisaki yo na kati ya bandoto bien-aimé ndeko moko azolota pena ke no azotambola na voiture na ye mutu a velo ya kutani na fe et mutu a velo ta kutani na fe asengi ye pe voiture ya pesi voiture azui velo bien-aimé ba sonja marque na soko loti yango fo telema mbala moko toke na kotelemela yango na kombo na Yesu Masia ozo détruire bandoto nyonso oyo te pa na Satan ezoloba médiocrité ezoloba pauvreté ezoloba maladie ezoloba kufa banana ko s'opposer likolo na yango ozo ke nube la puissance amakila likolo na biloko nyonso oyo ba lese ki na kati ya bandoto biloko nyonso oyo ba lese ki na kati ya bandoto ba memi na restaurant bien aimé restaurant ya moi yango efali okota mais ya butu ba lese biloko ni ba lese ba aliment za suye ba aliment za sacrifier na ba idole bien aimé toke na kobondela nzambe bimbana na komela makila na tongo na lelo ete biloko no so ba lesio biloko wane bime libéré bomo na yo na kombo na Yesu Masia tozo kendo bondela nzambe contre ba passage no so ba mari pe ba femme spirituelle nani alekaki pona kwa bize bomo na yo nani ala bala yo bien aimé oyo komona kaka na kacha bandoto na voile na ya pembe elonge mona na te apesa pe kombote bele la moto na nzambe bien aimé mwasi nyoso ya mobali pe molimo no so ya mwasi ya butu oyo yaka kosangana na yo oyo yaka ko se mélanger na yo ozube la moto na nzambe libala wane beba libala wane panzana na kombo na Yesu Masia bele la moto na nzambe et poursuivre moto nyoso bien aimé ce que ça sorcier moko oyo yako sala kama kambuana oyo za vivana bomo bien aimé benga moto na nzambe et détruire baby samisa na tongwa lelo na kombo na Yesu Masia ozokendo panza ba mariage nyoso tu ya molili oyo basala na kacha vina yo bana oyo bota na monda molili bien aimé muswa komona kaka bane bela zolesa bango bane bela zo melisa bango na moyelo komoko ezate kene na kobondela nzambe ozokendo détruire alliance nyonso oyo libota esala oyo famille esala oyo moko sala na mibali tona basi ya butu bien aimé et comme problème na ko concevoir pendant la journée c'est parce que na butu déjà ozana bango bele la moto na nzambe contrat wane baby sama alliance wane baby sama na kombo na Yesu Masia toke na kobondela bileko nyonso emonani na kati na yo suire nyonso tueye na bosanga dina basi na mibali pe na butu bien aimé ba memi fragilité ba memi impuissance sexuelle na kati ya vie ya moto toke na kobondela zobele la puissance amakila na tongwa lelo maladie nyonso to batiki infection nyonso batiki infirmité nyonso batiki na kati ya bomo na mwana moto uzokendo be la puissance amakila nguya nango baby sama na kombo na Yesu Masia nguya nango baby sama au nom puissant et glorieux de Jésus toke na kobondela basusu na kati ya bandoto bien aimé batie bango banyama na kati ya bomo na bango batie serpent na maboko yebana komela kama solo asimba mosolo ta sala misolo ndeko bien aimé sala ka travers ka durement bien aimé mbongo na sala ka ngwelo comme côté pour te na serpent mo kazana maboko no ya mela ka mbongo wana mususu ba placer soki wapi ako concevoir te tango no si fala concevoir bien aimé ezana serpent ya komela ka bana wana toke na kobondela nzambe eloko no so ba condition na kati na butu na bolali na bandoto eloko wana yamba moto na tongwa lelo yamba fire na tongwa lelo bineme libéré bomo na yo etika vina yo na kombo elekiba kombo nyonso kombo na Yesu Masia tozokendo bondela nzambe ozokendo bondela nkolo na tongo na lelo bien aimé banana kuyeba kutika ba déplacement na yo nyonso na maboko na nzambe ba déplacement na mokolo na lelo entre les mains de Dieu mituka yo kozwa transport ozo ko utiliser banana komema yango na maboko na nzambe na tongo na lelo kolo yeba ba iba ko batela kolo yeba ko bomba bomo na yo kolo yeba na ko protéger vie na yo bien aimé ozokendo bela loboko na nzambe ba déplacement na yo nyonso ba moyen de transport nyonso kolo mimoni sama nzamba salama kama minene na kati ya vina yo toke na kobondela bien aimé tozo bondela nzambe e pa yo tie makolo na biblie lobi e pesa meli yo ozokendo déclarer biro nyonso tu yo kokota office nyonso yo kokota e pa nyonso kokende business nyonso kozala bien aimé soko telemis makolo no esika wana bokonji na nzambe ya domination na nkolo elata yo o régner na katikati ni sika wana bana
banana kobondela nzambe ozokendo bondela nkolo na tongo na lelo makomelo bi nil ne tiendra devant toi tant que tu vivras bien metango yo komi esika wana bokonji na nzambe nde komi reni na nzambe nde komi kene na kobondela nzambe bien me motono sokotelema liboso na mokolo na lelo oyo koloba oyo lingi esalema lole ko accepter yango po ete za volonté na nzambe toke na kobondela ozokendo bondela yawe na tongo na lelo ba moyen de transport nyonso nzamba sembola loboko na ye likolo vina yo nzamba sembola loboko na ye likolo bomoi na yo nzamba sembola loboko na ye na nyonso tu ya yo toke na kobondela banana ko benga grâce na nzambe l'intervention divine pona tina na vina yo benga grâce na nzambe e ya ezwe sika na bomoi na yo e ezwe sika na vina yo ngolu etambola na yo ngolu elata yo ba porte funga ba pona tina na ngolu ba relation ya pona tina na ngolu ba opportunité ya pona tina na ngolu bien aimé bondela benga ngolu na nzambe ngolu esala makama minene na kacha bomoi na yo na mokolo na lelo ngolu ese manifester na kacha vina yo na mokolo na lelo benga faveur mérité na nkolo benga faveur mérité na nkolo na mokolo lelo tokena kobondela nzambe ngolu emema baye oyo bakoko emema na élévation bakoko emema na percée na mokolo lelo binime tokena kobondela nzambe ba oyo pe bazaya nzambe te oyo ba tindami epai na moyini satana ngolu elongola bango balongwa na nzela na yo bazala effacer na kombo na Yesu Masia bazala effacer au nom puissant et glorieux de Jésus tokena kobondela nzambe ozobelela moto na nkolo na tongwa lelo moto na nzambe na journal lelo ba flèche nyonso tu ya ennemi o l'ennemi a bongisi kuta na pendant la journée bien aimé moto musuba ba kosiye pe ba yibiye mbongo ba scroquer bien aimé za flèche ya ennemi yeba eza flèche ennemi a programme ngol bina 14h moto moka ko ya ko pesa moto na mensonge puis ko bimise bozuna ye eza flèche ya ennemi bien aimé dans le Seigneur flèche za ka maladie flèche za ba faso bele ko yelaka ozobondela nzambe ba flèche nyonso eza plané na mokolo lelo back to sender retour à l'expéditeur bondela nzambe flèche nyonso tu ya ennemi o l'ennemi a bongisi na nzela na yo eza la flèche ya maladie eza la flèche ya accident flèche ya kufa ezonge pa na bakolo na yango na kombo na Yesu Masia au nom puissant et glorieux de Jésus bien-aimé badana kobela la paix de l'Éternel ezwe sika na kacha vina yo la paix de l'Éternel ezwe sika na bomoi na yo kimia na nzambe tambola na yo kimia na nzambe lata yo kimia na nzambe za la para vina yo na mokolo lelo wanezo bimona ndako na tongo ozobima na kimia na katikati na yo otikipe kimia na ndako na yo kimia na balabala kimia na bayeba so bakokuta na bango bien-aimé bondela que la paix de Dieu ozali ko surpasser intelligence nyonso ezala para vina yo na tongo na lelo ezala para bomoi na yo na tongo na lelo tokena kobondela ozokendo bondela nzambe ozokendo tika bandeko nyonso oyo bazwami na katikati na bambetu na ba hôpital na maboko na nkolo l'intervention divine eya tika bandeko wana entre les mains de Dieu ba kangami na bokono na ba santé zolo ba mulili bien mekeni na kobondela nzambe faveur na nzambe ya likolo bomoi na bango tokena kobondela bandeko bazana ba prison bazana ba boloko ya molimo pe ya nzoto l'intervention divine eya na tongo na lelo likolo bomoi na bango l'intervention divine eya na tongo na lelo likolo ba vina bango tokena kobondela bien-aimé kobosana bana ba kufeli ba botite mwasi ba kufeli mobali pe baso ba kufeli mibaba mibali ba kufeli basi tokena kobondela bien-aimé loboko na nkolo eya et se manifester likolo na bomoi na bango et se manifester likolo na ba vina bango bien-aimé tokobosana terre natale mabele na biso oyo tobotamela et pay mitolo ekundama tokena kobondela banana comme ma terre natale na maboko na nzambe que la volonté du Seigneur soit manifeste que la justice de l'Éternel est s'établir benga loboko na nkolo na terre natale bien-aimé justice na nzambe mimoni sama volonté na nkolo mimoni sama pour la tina na terre natale bondela bien-aimé ozo bondela nkolo kolo se manifester kolo azala mimoni sama kolo kota présence na yemo ko personnel etambola na katikati na terre natale ndinga lobaki na Moïse lobina yoki kolela bana na nga ngai moko maintenant na kiti tokena kobondela nzambe yene mozo benga mokonzi na lola a visiter terre natale mokonzi na lola kota na ba olie nyonso tu akota na ba place nyonso tu ya ténèbre nyere pena na kati ya ba place wana esika nyonso edengami esika na molili oza nzambe te ozokende bondela kolo a visiter ba place wana nguya na yawe mimonisama bato batatola pe baloba ete nzambe aza nzambe tika terre natale na maboko na nkolo
Nkolo. Bien nous la puissance à Makile sopa dans la terre natale. Makile sopa dans la terre natale. Makile bouleverser ma donnée satanique et nyonso. Béni la puissance à Makila. Et quand on va porter nyonso. Et quand on va olier. Et visiter ma olier. Aux autres de la Nzambe. Et visiter ma baya nyonso tout. Oye bato ba kokumisa papi ba kosambelaka. Toke na kobonde la Nkolo. Béni la puissance à Makila. Et puis dans la terre natale. Et agir la terre natale. Toke na kobonde la. Aux autres de les 4 vents. Benga les 4 vents bien-aimés. Et souffler la terre natale. Comme dans la nord, la sud, la est, la ouest. Mon peuple va le souffler. Nzamba mimoni sama. Mon peuple souffler. Nzamba mimoni sama. Nguya na ye mimoni sama. Ils allaient manifester la terre natale. Toke na kobonde la Nzambe. Aux autres de bonde la Nkolo. Aux autres de bonde la Nzambe. La tongo na lelo. Aux autres tika mbombo ina yomoko entre les mains de Dieu. Nzambe ya bomba yo. Nzambe ya batela yo. Nzambe ya kenga yo. Mitika na maboko na Nzambe. Aux autres sele libonde lino na tongo na lelo. Na makila na Nkolo. Makila na Nkolo sele libonde lina yo. Makila na Nkolo sele libonde na bien-aimé dans le Seigneur. Bana na kutato na Nzambe. Kiyoko kinyoso lungo na Yesu Masia. Oko kinyoso lungo na Yesu Masia. Bana na kutato na Nzambe. Nzambe ko pouvoir na ba besoin na pour na tina na vie na yo. Pour na tina na bomo na yo. Ozotato na Nzambe na tongo lelo. Kristo na katina yo espérance de la gloire. Bana na ko confesser yango bien-aimé dans le Seigneur. Ozo confesser que vous allez déjà connu d'avance. Nzambe a prédestiné kayo. Keni na ko confesser yango na tongo na lelo. Vous nous confesser yango et que Nzambe a za pour na tina na personne sera contre toi. Manto ya mise en sikate. Manto ya mise en place na kata de tout ça. Merci. Tout bénir Nzambe pour la tongo na lelo. Tout bénir le roi des rois pour la tongo. Bien-aimé tout soutenir Nzambe a pamola biso. Nzambe a béni biso. Tout le bibiso surtout. Amen, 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 amen. Gloire soit rendue à Dieu. Na bande ko baliko ya kosangana biso. Tozali bongo na numéro 1 Philip Lane, London N15 4JA. Nous kosangana biso le dimanche tozali wana tozali ko banda 13h 15h30 et le jeudi 18h à 20h30. Nzamba pamba biso tout ce qui awa on a tenu le kona lelo. Bye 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 na biso. C'est encore moi, Yahweh. Oui, c'est encore moi, Alléluia. Dieu de ma vie. C'est encore moi, Yahweh. Comme si hier ne suffisait pas, je reviens à tes pieds d'amour. Oui, c'est encore moi, je viens répondre à l'appel de ton amour avec un cœur plein d'amour. Oui, c'est encore moi. Te dire que je t'aime et je t'appartiens.